Bonsoir cuisine ya Niki TV aye na pokwa na lelo nafongoli ba camera na nga j'espère bandeko na nga bozomona miniature wana miniature wana eza Aminata eh, Aminata boyebi ye mwasi ya mabidi oyo basalaka théâtre mosala na bango kitoko basepelisaka biso eh, bango wana j'espère botuna bongo Aminata aza na nani Aminata aza na mwana ye ya mwasi kobota ezalaka elengi bandeko na nga botala Aminata ndenge akolisi jeune fille na ye en tout cas Aminata bravo félicitation boye nde ezalaka lokola bacopine lokola bacamarade meilleur camarade ya Aminata eza mwana na ye oyo akotrahir ye jamais o oh, babeti lisolo ebima libanda eke ebima te soki kaka na 4 kwa amir bandeko na ngai esali nga plaisir o oh, tomonaka Aminata botalakisa bana te jeune fille ya Aminata yeyo bomoni mwana Aminata mbinga lokola mama na ye mwasi oyo atonda njoto mwasi oyo likolo evanda e mabidi e umela na o Aminata vrai chéri ebongo mwane bebe oka vraiment bebe kitoko makasi en tout cas nasepeli nzambe abatela famille na yo abatela couple na yo akokisa posa motema na bino parce mofuti malamu ezaka nzambe nzambe abatela Aminata akokisa baposa motema na ye bisiko akóma te nzambe amema Aminata ekisala bien na ngolu na ye biso tolingaka Aminata eh, Aminata ya sila bisalu yeyo j'aime commentaire to partager massivement ekesala bien jeune fille na biso en tout cas tomoni tosepeli mwasi kitoko vrai chéri olingaka Aminata j'aime commentaire to partager ensemble bonne nuit.